Bonjour, bonsoir, peuple congolais, peuple africain. Partout où vous êtes dans mon kilibande de Konanga, papa, maman. Ah, tout ça, chaîne YouTube et Liba TV, les gens de Lido, chaque fois, na baya apona kona musa conscience ya peuple congolais, peuple africain, partout où vous êtes dans mon kil, na diaspora, na monde, parce que tout comme le temps que africain congolais à la muka, a soit conscience ya maïla bomoto, parce que et ça n'a pas si en 2021, Congolais, quand c'est que passe, ou à souffrance, ou à bato basisango ba bindele ba européen nzoka nde bato baza ko financer ba guerre baza ko boma biso butumo baza ko piller bomengo na biso na bango baza malamu na bamboko to vani na Europe eza kaka bango ba bindele ba impérialiste o ba ngite komona pétrole komona uranium komona richesse mukie ebi na bamboko na binote bango ba koya pona ko luka ba système ni ba ko créer pona ko yiba bango ko piller yango pona ko luka bango baza na malamu. Ça veut dire que nous sommes dans le butumo ke eza faute na biso ba africain ba congolais parce que mukolo mutu mwindo africain akozwa mayela bo mutu akolongola mayela bo nyama oyo ba mindele ba yakana ngona kati Afrique na kati ya Congo tuzi mayela bo mutu Afrique pe Congo ça ne ko développer parce que na bango butumo ke Congo pa Afrique nzamba pesa biso tozana nyonso na mabele parce que mais africain ye moko kozanga mayela bo mutu esali ki africain congolais na pasi o azana parce que botala bamboka na biso ndenge nzamba apambola pesa bomengo apesa nyonso mais mayela bomoto na kati na biso ezali te yango moni ke même bapolisier mingi na kati ya bamboka na biso na Afrique baoyiba bamboka na bango baza kodétruire économie ya mboka na bango baza kopiller bomengo na bamboka na bango baza kobomisa yango awa na poto mais babosani histoire babosani pasi oyo bakoko na bango bamonaka souffrance oyo biso bato mwindu baafricain banoir tomonana na mokili mpe na monde mais lelo moto mwindu aye mpona kotravaille mpona intérêt ya bamindele ya bamultinational baeuropéen bafrançais mais ezali pasi mingi mpona biso baafricain bacongolais mbula nini africain congolais akozwa mayele ya bomoto ezali mawa mpe pasi ça veut dire que tant que biso bacongolais baafricain tobakazaki pasi na biso souffrance na biso bato basisango eza bamindele mpe baeuropéen baaméricain bafrançais tokovanda même 50 ans même 20 ans tobalelaka butumo eka comme le roi nzembo ki bolo ba botumo ki Congo eza mboka bomengo etona ba richesse mais biso to bénéficie na ngote ba o bazo bénéficie na ngo eza ba mindele ba européen bana na bango ba français ba américain ba impérialiste. Ça veut dire que na nyonso na sengi ke ba africain ba congolais sengi dit que to la muka tozwa conscience ya maïla bomoto ko bana na politique na biso na Afrique pe na Congo partout na mokili il faut que toyeba ngo ke mboka na biso ko bonga na biso ba congolais ba africain mundele te muta ko bongisa le Congo pe Afrique parce que bango ba kaka pona ba intérêt na bango mundele azali bongo partout kaka kaka ba intérêt na bango. Ça veut dire que et bon monique même na bamboka na biso na est na Congo tout ça tellement ba problème ba conflit parce que nyonso na ba na sima yango na sima nango za ba mindele ba européen ba multinational bazo ko financer ba guerre ko bomaka biso butumo ko piller bomengo na biso na bango ba profiter na bomengo oyo nzambe ache na mabele na biso na Congo pe na Afrique esengi na ba Congo ba africain partout aux na mokili pe na monde bola muka boza conscience ya maile bomoto bango butumo ke Congo mboka na biso pe Afrique esengi na biso tozala bomoko mpona ko développer mboka na biso. Ça veut dire que il faut tolongola na motu politique oyo bamindele ba impérialiste bazo kotia na kati ya Afrique diviser pour me régner pour na ko profiter ko yiba bomengo na biso pona bango ba développer ba mboka na bango na bamboko to vani na poto Europe parce que na bango butumo epé ba mindele ba mboko to vani baza le côté ba mindele baza ba pauvre ba mindele bazanga baza na bomengo moko te na mabele na bango mais ndenge nini ba mboka na biso tuna na ba richesse tuna na bomengo Congo pa Afrique tuna na nyonso na mabele na biso mais biso ka butumo to la ka passe souffrance mais bako baza ko bénéficier na bomengo na biso ezali ba mindele ba européen ba mboko to vani parce que mondele azali le côté na mabele bazali ba pauvre grâce na biso ba africain ba congolais baza ko profiter ko tonga ba mboka na bango na ba richesse ko baza ko yiba na nzela ba guerre na ba conflit bango baza ko créer na ba pays en Afrique pe na monde côté ba pétrole ezali ba richesse ezali na mokili na monde parce que mondele politique les a yango na ko kina ba pays musu na mokili na monde partout ko créer ba conflit ko créer ba rébellion le kuta ko financer ba régime le kuta ba guerre pour na bango na sima ba profiter ko yiba bino ko bénéficier bomengo et ça na mabele na bino. Ça veut dire que Congolais africain il faut à la muka so conscience ya maïla bomoto te bango ke ba mindele ba Europe parce que jamais koninga yo africain congolais au développer ba ka butu pe na ko piller yo ko détruire bamboka. Ça veut dire que na nyonso africain congolais za force na biso ba africain ba Congo africain congolais ko zo maïla bomoto le maïla bonyama oyo ba mindele ba yakona na kati Afrique na kati ya Congo pona ko kosa mutu mwindu pona bango ba luka kocha système na bango pona koluka bango ba pia kabisa pona koluka kotonga bamboka na bango. Ça veut dire que na nyonso wana esengi na africain congolais
azonga na bonzambe na pe culture pe identité pe nyonso ba valeur o biso ba africain ba congolais to bongisa ke seki tozonga yango kosala ke biso ba africain ba congolais to développer. Mais bandeko na papa mama et comme vraiment tant que biso ba africain ba congolais to za na bomoko parce que ça na pasi mawa pe souffrance komona ke mboka lokola ba pays mingi Afrique ba Congo par exemple botona ba richesse ba matière première tout ça nango nyonso nzamba pesa biso mais komona ke congolais moko na mboka na epona azala bien ali même malamu sengeli ke congolais o defana lipa ya 300 francs mais ba mboka so na poto to vendre na France les États-Unis ba américain ba français baza ko vivre grâce ya ba matière première ya ba bomemo o za mabele no baza ko kiba na banzela ba guerre mais pour na nyonso wana ezokoleka parce que ye moko congolais ovandi na mabele wana oyebi valeur ya mabele na yo te congolais baza kokosa butu moi na biloko ezangi ntina basanga babar loyenge biloko ezangi ntina yango bangi ke congolais africain tozala parce que bango baprofitaka koyiba bomengo na biso batonga mabele na bango ça veut dire na babutu moi ke esengi na biso baafricain bacongolais partout tozali tolamuka vraiment tozala bomoko mpona kokende koinversi na bamboka na biso kotonga baentreprise kosala makambo ebele parce que Afrique mpe Congo ezozela biso parce que esengeli ke na bandeko oyo toza awa na poto na Europe esengeli ke tosalisa mayele mpe bwana kokende kodevelope bavillage na biso kodevelope Afrique mpe Congo parce que na bango butu moi ke badirigant na biso na kasi Afrique bakosala nyonso te baza na rôle na bango esengeli bajouer mais biso mpe bacongolais baafricain partout eza na mokili fo totuna baquestion ke loko nini yo congolais africain okosala mpona mboka na yo mpe Congo mpona esali edéveloppe parce que tozala kaka keke likambo ke kaka badirigance parce que bango mpe baza na rôle na bango esengeli basala mais congolais africain partout ozali tozala bomoko mpona kodéveloppe bamboka na biso peuple congolais africain tokutani mbala nsima na chaîne na biso ya YouTube na bakeke ezanga ndeko na bino chaque fois na baya mpona konamusa conscience ya bacongolais baafricain esengeli ke tolamuka tozala bomoko mpona kodéveloppe bamboka na biso mpe Congo mpe Afrique parce que mondele atikala jamais koluka bolamu na ayakaka mpona kopiller kodétruire mpona koluka bolamu na ye ça veut dire que congolais africain esengeli na biso nde baafricain bato mwindu partout na mokili tozwa conscience ya mayele bomo toyebaka ennemi na biso ezali nani eza balindeli baimpérialiste oyo balingi teli congolais africain oyo bénéfice na bomengono baotize kaka yo congolais africain oboma na babino na bino mpona bango baprofite bayiba bomengo oyo eza na mabele na biso na nyonso eza faute na biso baafricain parce que africain congolais azwi nanu mayele ya bomoto te aza kaka na mayele ya bonyama okanisaki mpasi souffrance na ye bato basisa yango eza banque mondiale union européenne baaméricain baimpérialiste oyo baza kocrée bango basystème wana mpona koprofite koyiba bomengo na biso tokutani mbala nsima na chaîne na biso ya YouTube ya Lipa TV.